Bandeko Nkolo Yesu aloba bokoyeba solo pe solo ekolongola bino na bowumbu solo elongolaka bato na bowumbu solo elamusaka bato na pongi kasi solo yango ezali ya ndenge na ndenge solo ya molimo solo ya politique solo ya économie solo ya science me bokoyeba solo te solo wana ekolongola bino na bowumbu bandeko na ngai banda tozwa indépendance politique nyonso basala na mokili oyo ezali baparti politique ya baslogan baparti politique ezanga mateya baparti politique etiaka lokuta liboso c'est solo nsima yango wana 50 ans d'indépendance peuple congolais ti lelo azali kofourvoye or na bakoko na biso tata nzambe ya mpungu alobaka ete tata nzambe ya mpungu kasobanga nsiko fo bantu bansi oyo kamatekele sobangini za ntima miauko elingo oloba ete elikoloba ete tata nzambe achangeaka mokili te soki bato ya mokili wana bachange liboso mentalité na bango te mpona kochange mentalité bapesaka peuple mateya me baparti politike na biso banda tozwa indépendance ezali baparti ya baslogan est-ce que X akobanga te kasi akobangisa ezali eloko pamba parti politique esengeli koteya peuple parti politique esengeli kolakisa na peuple mpo na nini tozali pauvre mpo na nini tozali kokufa nzala mpo na nini ntango peuple akokomprendre makambo wana muke muke abanda kochange mpe changement ekoya na États-Unis d'Amérique bazalaki na motei monene mokonzi monene komone George Washington yende apreparaki mateya na ye oyo abengaki American Wife of Life, la voix américaine de la vie. Na mateya na ye wana alakisa na baaméricain nyonso ndenge nini basengeli kotambula, ndenge nini basengeli kolobila, ndenge nini basengeli kosalela pe ememaki Amérique likolo na poto Karl Marx pe atelemaki apesaki mateya na ye wana tango barusse bakamati yango balati yango babandi komettre yango en pratique Russie emati na Asie Mao Tse-tung akoma makambo ebele apesa mateya pe mateya na ye wana elamusaki ba peuple chinois miso elamusi peuple chinois na pongi e muke Chine ebandi komata banda tozwa indépendance baparti politique oyo ya biso baslogan kofinga baninga l'intolérance résultat final misère yango wana boyokaka ngo ke honorable Mwanda Nsemi akomaka mingi yango wana boyokaka
ya salaka ba conférence de presse na télévision pona kopesa solo na peuple congolais pona kopesa vérité na peuple congolais oyo kolamusa ye pe ekolongola ye na bowumbu na début ya campagne napesaki bino congolais to moko babengiki mpangala lelo na ye na mateya ya mokuse soki mateya wana esili nakopesa bino parole obopose question tokorépondre ndambo ba question na bino nsima nango tokokanga meeting na biso bandeko na ngai mikili mingi nzambe asala okolongwa awa ti na kimpese okokutana na rivière moko te okolongwa ati na kenge okutana na mai moko te kasi na mikili wana na bavili na bango na bandako na bango nyonso mai ezangaka te mai mpona kolamba biloko ezangaka te mai mpona kosokola bilamba ezangaka te kasi biso obaluki awa mai ya makelele obaluki awa mai ya mbinza opusani kuna mai ya njili mpe na nsima na biso ebale munene ezali kosopa mai me na bandako na biso mai ezalaka te mpona nini oyo esali mbola mitano mai na robine na nga ebimaka te me okoma pembeni ya bandalungwa mai ya makele ezoleka opusana kuna mai ya mbinza ezoleka okende kuna mai ya njili ebali munene ezali kosopa mai wana nini tozangi mai na bandako na biso pandake bapeuple oyo bazali bapauvre na mai na bavile na bango mai ekozanga te bandeko na ngai réponse eza nango ya mokuse biso tozangaka mai na bandako na biso parce que tozangi bakonzi ya malonga oyo basengi koconduire mboka oyo mpe aussi longtemps ke tokozanga bakonzi wana tokokontinue kozanga mai na bandako na biso tokokontinue kozanga mai na mboka na biso tokokontinue kosufri likolo ya mai bandeko na ngai biso nyonso toyebi yango ke diamant epesaka richesse na mboka pétrole epesaka richesse na mboka coltan cuivre mabaya madesu mafuta mbila biloko nyonso wana epesaka richesse na mboka okokende mikili mosusu nzambe asala okomona banane te kasi mikolo nyonso soki balie na midi dessert bazali kolia banane okokende mikili mosusu nzambe asala kafe ebotaka te kasi na tongo na mikili wana bameli kafe na 15h na 9h bameli kafe na 15h bameli kafe okokende mikili mingi nzambe asala komona zamba ezali rare biso awa na Congo bazamba ego biso awa na Congo obwaki mbuma epuse yango moko ekasi na kati ya mboka na biso tokoma kolia partout banzala makasi mpona nini bamboka oyo ezangi diamant ezangi pétrole ezangi coltan ezangi cacao ezangi mpona nini bamboka wana richesse ezali makasi pauvreté ezali muke e biso na mboka na biso nzambe atiela biso biloko ebele pauvreté eza makasi dernièrement ntango oni asali classement ya bamboka biso tobimi le dernier mpona nini mais parce que
tozangi bakonzi ya malonga oyo balingi peuple oyo balingi mboka oyo bazali na mayele mpona kobongisa mboka oyo na peuple ya mboka oyo. Bandeko na ngai kende na Équateur ba poisson bazali ko vieillir na ba mai pe bazali ko kufa faute ya bato bakolia bango. Ebino mikolo nyonso Thomson mususu Ebola ezali kopesa bino ba cancer ezali kopesa bino ba myome ezali kopesa bino ba kyste pendant na mboka na biso biloko nyonso oyo etonda na ba vitamine ebotaka kasi na mboka na biso yo kolia ekoma pasi pona nini wana mais parce que tozangi bakonzi ya malonga bakonzi balingi mboka pe bakonzi balingi peuple. Na mboka na biso ba trouble ba rébellion ba paya ya kokota na bango na mboka pe basalaka makambo bango balingi pamba te armée na biso ezali faible. Armée ezali faible pamba te soda bafutaka ye malamu te. Soda akufaka nzala soda akokonuriri bana na ye te soda akokotisa bana na klasi te soda azanga minduki ya malonga. Me nani asengeli kopesa soda salaire ya malonga? Bakonzi. Nani asengeli kosombela basoda minduki ya malonga? Bakonzi. Aussi longtemps que tokozanga bakonzi ya malonga na mboka na biso armée na biso ekozala faible basoda na biso bakonzi kokufa nzala e na nzala wana bapesa bango minduki makambo mingi ekokoma au détriment ya peuple alors que soda na mikili nyonso mosala na ye koprotege peuple. Biso tozwa indépendance ya mosuni mais indépendance ya molimo tozwa yango te. Okokende na bamboka lokola Amérique gouvernement spirituel ezali gouvernement matériel ezali. Pona nini gouvernement spirituel? Mais parce que na mokili oyo ba magicien bazali bakosala ba invocation bakobenga milimo mabe bakosopa yango na mboka bobandi kosala ba accident bobandi kozwa mamalade ya ndenge na mikili ya Amérique na mikili ya Asie à part gouvernement ya musuni oyo etalaka construction ba école construction ba nzela bandako ya fort d'avance na biloko nyonso ebongisaka peuple na musuni. À côté de ça baza na gouvernement ba grand prêtre mosala na bango kosambelaka butu moi mpona kobenga na milimo ya mabe na mboka ememaka ba malchance ememaka ba désordre spirituel ememaka wana nini biso tozangi biloko wana mena mikili wana ba grand prêtre wana basalaka ba invocation mpona koprotege mokili. Gouvernement mutu apesaka bango biloko nyonso mpona koconstruire batemple na bango. Gouvernement mutu afutaka bango ndenge nzambe asala mutu. Me mutu wana tata nzambe asala azali nzoto na molimo. Se soki tolingi kobongisa mutu tokobongisa ye na molimo mpe na nzoto. Gouvernement ya musuni ekipaka kobongisa mutu na musuni. Gouvernement spirituel
etalaka makambo ya molimo soki biloko wana mibale efandi esika moko bokomona développement ekoya bokomona baaksida mingi bamiome bakiste bakanser ezali koboma batu ekobanda kodisparaître mpe bonheur ya peuple ekobonga ekomata me bagrand prêtre bakoki kosala te soki tozangi bakonzi ya solo baoyo bakoluka bagrand prêtre wana bakonzi ya solo bakobimisa mbongo po bakonstruire batemple na bazamba bakonzi ya solo bakopesa mbongo na bagrand prêtre na basi na bango na bana bango bakende kovivre na bazamba wana na bandako ya kitoko butu moi bazali kosambela bakosenga na bikini lokola Amérique gouvernement américain akosenga na bagrand prêtre na ye pendant 6 mois bokosambela makasi mpona kosenga na nzambe akitisa milimo ya basavant mpo basi ya Amérique babota basavant et pendant ce temps bakosala mosala wana e makambo na bango nyonso milimo mabe bazali komata yango bamiome bakiste biso makambo wana ezalaka te parce que bakonzi na biso makambo yango bayebi yango te bakonzi ya malonga mokolo tokozwa bango makambo nyonso wana ekokota na mboka na biso mpe petit à petit changement ebanda kokota mokolo mosusu toyokaki te bato moko eyaki na boma bato wana ememaki loso batone na batone ya loso ntango bamédecin bameki kotala yango bamoni ke loso wana soki olei yango okozwa cancer me nani wana akendeki kosomba loso wana ya mabe ayaki kokotisa yango na mboka oyo nalinga kopesa bango bato solo oyo nkolo yesu aloba bokoyeba solo mpe solo ekolongola bino na bowumbu bomoni mutu moko ya motema mabe akei kokita loso ya mabe asopi yango na mboka bana mboka bakolia yango bakomi kozwa bakancer baproduit pharmaceutique bakisi oyo basombaka na bapharmacie eza na durée de vie omoni soki lelo madame alambi biloko alambi yango lelo eza nano malamu soki esali 1 jour 2 jours 3 jours biloko yango epoli kisi oyo bosombaka na bapharmacie balambaka yango mpe soki balambi yango bakokalikile durée de vie na yango mpe bakoloba ke tolambi yango mbula oyo après 2 ans ekomi périmé basengeli kobwaka yango pamba te soki kisi ebandi kopola ebandaka kofabrike baproduit mosusu ya sika na kati ya kisi wana esalaka ke soki kisi yango basala yango po esoigne mot de tête omeli yango lokola ebandi kopola mot de tête ekalme me epesi yo kosukosu ntango okomela kisi mosusu mpona kosoigne kosukosu kosukosu esekalme epesi yo mot de rein ntango okozwa kisi mosusu ya kopola po esoigne mot de rein ebandi kopesa yo bavertige yango wana na mikili lokola Amérique poto mpe Asie kisi soki epoli babwaki lelo bato mingi bake na poto bake kozwa bakisi oyo epola ya ofele baye kosopela bino yango na bapharmacie bozali komela yango mpe bamaladi ya ndenge na ndenge oyo toyebaki liboso te bamiome bakiste na bakanser biloko ya ndenge na ndenge ekomi kotonda na mboka na biso na mikili mosusu basalaka nini
lukula toza na poro ya Matadi na poro ya Mwanda ya Boma na mikili mususu gouvernement a construit un laboratoire de contrôle na Boma pe na Mwanda. Biloko nyonso ekuta na mikili soki ekomi kuna elekili na laboratoire ba contrôler yango soki bamoni ke eza malonga bakotisi na mboka nga ba permettre yango ekota na mboka soki bamoni ke ezali ya kopola gouvernement faire détruire yango. Mais laboratoire de contrôle ezalaka na baporo na bango mpona kocontrole biloko nyonso ekotaka na mboka mpe biloko nyonso basalaka na mboka. Laboratoire wana de contrôle ekozala te na mokili na biso soki bakonzi ya malonga bazangi na mboka na biso. Bakosala fi laboratoire ya moke équipement ezali te bato ya mayele bazali mais mpo basala mosala ndenge nyonso ekoki bakosala mosala te pamba te équipement baproduit mpona kosala bacontrôle ezali te. Bandeko na ngai nalobi ke tozangaka mai na bandako na biso parce que tozangi bakonzi ya malonga. Banzala ekota na bandako na biso parce que tozangi bakonzi ya malonga. Mboka na biso etonda diamant, pétrole, coltan, cuivre, biloko nyonso ebutaka richesse, mais tokoma très pauvre na mboka oyo parce que tozangi bakonzi ya malonga. Tozangi misala ya ba grand prêtre basaka na mikili mususu parce que tozangi bakonzi ya malonga. Alors question na ngai yango oyo bakonzi yango nani aponaka bango? Tozangi bakonzi ya malonga. Boyebi biso tozali ba africain. Na tradition africaine mfumu dikanda chef de clan mkumu soki akomi pembeni ya kokufa atalaka baleki na ye atalaka banankazi na ye atalaka bana ye abota enkumu abanda koloba soki ngai nakufi famille oyo nakotikila yango na nani? Atali mwanankazi ya liboso alobi mwanankazi oyo azalaka egoïste soki azwi eloko ya kolia alinga kolia ye moko mpe akabilaka bandeko na ye te, famille nakotika yango na ye te. Atali mwanankazi ya mibale alobi mwanankazi oyo ye soki azwi eloko ya kolia akabilaka bandeko na ye kasi azali kukuma azali kukuma. Alors chef de clan chef de clan atali mwanankazi ya mibale alobi oyo azalaka malamu soki azwi eloko ya kolia alinga kokabila bandeko na ye kasi ayebi koloba te, azalaka likukuma babanganganga. Alors chef de clan ndenge nini abanda koloba kinzonzi mpona kodefendre famille
ba déclassé balobi na kotika famille na yete atali mwana kazi ya misatu alobi oya misatu akabaka ayembe koloba kasi ayebi kobomba sécurité. Alors chef de clan alobi soki natiki famille na mwana oyo basekre nyonso ya famille ekobima libanda mpe famille ezanga sekre ebongaka te na kotika famille epai na ye te. atali mwana kazi ya mine alobi oyo ayebi kokaba ayebi koloba malamu mpe ayebi kobomba sekre alobi mwana na kotia na place na ngai ezali nde ye. Omoni mwana akoremplace ngai ezali ye. elingi koloba ete na tradition africaine mpona bolamu ya famille bapesaka bokonzi ya famille na voyauté. Pesaka bokonzi ya famille na moyibi te. Bapesaka bokonzi ya famille na bato bazangi luzitu te. Alors bandeko na ngai tozangi mai likolo ya bakonzi, pauvreté likolo ya bakonzi, kimpangala likolo ya bakonzi, makambo nyonso ya mabe likolo ya bakonzi. Nani aponaka bakonzi? Ezali bino bapeuple. Lundi soki ba élection yango ekozala bokende kovote mpo bopona bakonzi. Soki bokende kovote bamiyibi pasi na biso ekokontinue. bato ebele lelo bazali kotambola kotia makelele partout, bazali kosenga bino bovote bango bakoma badepute me bandeko na ngai mpona kodefendre intérêt na bino. boza na droit ya bato ya makasi babangaka te. Nalobaki boye bato ebele bazali kotambola na bababa na bino, bazali kosenga bino bovote bango bakoma badepute, me kuna po badefendre bino soki bazali bato babangaka akokende kuna akosouleve problème bamenase ye azongi nsima akomi koloba mokili ya bato atiki na ye. bino bopona bato oyo baza mayele, bato oyo baza makasi,
bato oyo babangaka te bango wana nde bakopepandre bino soki te pamba oyebi na parlema wana kuna bo excuse ngai nalingaka koloba makambo etali ngai moko te me baveuve ebele nalatisaka na mboka oyo mais jamais nakosenga micro te nakosenga caméra te soki napesi bafilme balakisa na télévision parce que nkolo yesu aloba ete tika ete bolamu esali loboko no ya mobali eyeba na loboko ya mwasi te ozali na pasi oke kosenga lisalisi akamati kamera atie ake kolakisa na télévision bandeko na ngai oyebi ke moto oyo azalaka ne moyibi kasi lukula ye kopesa ye 3000 francs olobi mutu na konfronte nde ye oyebi ke moto oyo azalaka ne mobomi kasi likolo ya mwa loso apesi yo likolo ya mwa basitani ya plastike apesi yo likolo mwa mbongo baye kopesa na lingoma na bino okomi koyemba nzambe aponi yo osalela ye soki tolandi makambo ya ndenge wana pasi na biso ekokontinue alors nalobi na bino boye funa ezali monene na ntango bapesaki biso ezalaki impossible ke totambola funa nyonso tosolola na bapeuple ndenge tozali kosolola boye kasi nalobi na bino boye bovote ngai ntango tokoleka na banda kotambola quartier par quartier nakoluwe maison de fête moko bakoya koyebisa ngai bino bato na ngai ke honorable akoya lelo kosolola na banotable batata ya mikolo ya quartier oyo na salle de fête tel dimanche mosusu ekoya honorable akoya kosolola na bamama bazalaka na quartier oyo dimanche oyo kuna ekoya akoya kosolola na bajeune bazalaka na quartier oyo ntango tokóma na niveau ya makambo wana badifficulté na bino nyonso tokoyoka yango mwa lisalisi ya moke moke tokopesa yango oyo esengi tomema na parlement tokomemango na parlement na kotambola funa mobimba boyebi nazalaki na parlement pendant mandat ya 5 ans bapekisa ngai nakendaka na luozi te boyebi mpona nini bapekisa ngai parce ke bakendaka kofunda ngai na bakonzi balobaki mwandanse mitango akendaka na bakongo soki akomi na kasangulu atikali kopanza verité soki akenda kisantu atikali kopanza verité mbanzangu bipai nyonso ye alingi kofongola peuple miso soki botiki ye ndenge wana yango wana bapekisa ngai kasi nga mpe nazalaka kinois
batu mingi bakanisaka que ne mwanda semi lukula azali grand maître ya sagesse Congo donc aza mu Congo moko afandaka na mboka kuna aloke nga nazalaka mwana bandal nakola na bandal nayekola na terrain de ngiringiri nasala université na campus nakenda na Belgique me nga nazalaka nanga kinwa yango wana tangu namoni ke kuna na bakongo esika nazalaki kokende bapekisi nga nakendaka kuna nalobi kola nazalaka kinwa tika natia libaya na Kisasa me nasengi bino bokomande nkumu chef de clan oyo akopona banani ya kotinda kuna kotielanga confiance nakokoyebisa bino kena kodecevoir bino te alors tangu tokomaki na 2010 namonaki etikali mbula moko mapona mimba koya ngai natali baparti politique d'opposition namonaki désordre ezalaki na baparti wana yango wana nakomaka kongoli eto moko babengi yango le primaire de l'opposition na kati ya kongoli eto wana naloba boye biso baopposant tosalisa mwa congres moko tosangana biso na biso baopposant ntango tokokoma kuna tokotuna d'après le peuple congolais biso nyonso awa tozali baopposant kasi nani peuple congolais akonsideraka lokola l'opposant numéro 1 nani peuple congolais akonsideraka lokola l'opposant numéro 2 et puis numéro 3 puis numéro 7 donc réunion baopposant totuna nani na biso baopposant peuple alingaka mingi toclasse bango par ordre d'importance le premier, le deuxième, le troisième, le septième et puis nalobaki boye que oyo akobima le premier parmi biso que peuple a considéré comme l'opposant numéro 1 mutu wana ye mutu akozala candidat na biso na ba élection présidentielle candidat moko que oyo akozala l'opposant numéro 2 ye mutu akoma premier ministre na biso l'opposant numéro 3 akoma vice premier ministre l'opposant numéro 4 akoma président de l'Assemblée nationale opposant numéro 5 vice-président de l'Assemblée nationale numéro 6 président du Sénat numéro 7 vice-président du Sénat baopposant mususu tokopesa bango baposte clé gouverneur de la banque ministre de l'intérieur ministre des finances ministre de l'économie nazalaki koluka nini tobimisa mutu moko po opposition alonga etumba oyo ya changement tolingi na mboka na biso ntango nabimisaki makambo wana Etienne Tshisekedi azalaki awa te azalaki malade na poto mpe ntango azongi nakomelaki ye mokanda ya bon retour au pays de ses ancêtres monsieur Lidjuba Augustin azalaka conseiller na entourage na ngai azali mongala moto ya bumba napesaka ye mokanda wana akendeki kotika yango kuna ntango Tshisekedi atangi yango ainvite ngai na congres ya UDPS nakendeki kuna napesaki ye mbote ya maboko ngai napesaka bato mbote ya maboko te soki nasere loboko
loboko na ntango bakoko na biso bino bozalaka na bandako na bino kosambela bazali kokitisa moto ya molimo na nzoto na yo ntango kobima na ndako na yo opesi mbote ya maboko na mutu moko mwandambo moto wana eke pa mutu wana opesa mutu ya mibale mbote mwandambo moto mosu eke mbote bopesani bacoup de tete mpona salutation moto ezali kolongwa fin de fin ozangaka puissance bagrand prêtre soki awuti kosambela abombi moto na ye na nzoto le mosusu azali kotambola amoni mwana moko bamali chance atikali kopose loboko moto wana ekiti moke kuna mpe ngai kuna nayebaki tisekeli akendaki na poto azalaki malade nakendaka na congres ya idps na sere ye loboko